Investir dans la force productrice de la femme rurale est un simple slogan té au mois de mars pour la ONG Femmes Lumière ou ezali ko kamemana Gilles Boulembi ndekozulu je suis Bandal pambaté ba mama ya veni lufu na komini ya Bandalungwa mingi penza na quartier Bisengo oyo basala kabilanga na place pépinière bazala ki surpris moko la samedi 24 mars 2018 komona ndekozulu na ba membre soutir na ye je suis Bandal ko kite la bango e pa yapi Gilles Boulembi a zwa ki tango ya ko expliqué ba mama vision et structure na ye je suis Bandal pe apesa ki bango longonya na musala kitoko oyo basala ka kolona bilanga wapi ezali koboko la pe mabota ebele lokola Gilles Boulembi mwana ya nsomi ya ba mama ya Bandalungwa azala kana susi ya baboti na ye akendaki maboko pambate pe amemaki biloko ya ndenge na ndenge oyo esungaka pona kosala bilanga lokola barato barozoir bapau pe bakongo pona kotanga kaka wana kasi ezalaki likambo ya kolakate po remise ya biloko yango esalamaki sur place boyoka ngunga. Et ça rencontre moko très significative. Toza awa na ba mama maraîchère oyo ba sala kabilanga na baka yao. Yaki na monaki ba mama to sona ba mama maraîchère ba leli ngai moko je suis Bandal na bundi bundi na mbongo ya passion na zozo ya musala journalisme. Na someli ba mama ba Congo, na someli bango ba rato, na someli bango ba arrosoir. Na somme le bon bagan pourtant bazo sala bilanga balata bagan baza la protéger yango bomoni lelo na yeko pesa bango awa na commune ya bana awa na na avenue Lufu baloba tango zali komela mai esengeli yo banza ka pe source yango Gilles Boulembi je suis Bandal abandi ya ye source ngonga ebeti